Ya solo bana Kongo demokratiki tolo bela bongo mambi matali mona mboka Moïse Katumbi chapwe mboe bakake. Après voyage na ye na Kalemi mokola lobi akitaki na province ya Lualaba esika wa piezala ki putulu e matamaka la matika na sepo. Bana ya RDC bayaki etulu kupuna koyambande kuna bango oyo basala bambula ebele bamona nakate. Population bazaraki etulu kwa kusakana tebo landa ba image oyo tolanda bolai. Après Kalemi, mwana mboka Moïse Katumbi Chapwe azwaki vol na ye pona kokita na province ya Lualaba esika wapi bana RDC bayaki etuluku liboso ya aéroport pona koyamba ya bango ndeko oyo bamona ye sa fait 3 ans mokoka. Bande kolanga bolingo bino moko botala na aéroport ezalaki envahi par bana ya RDC nyonso balingi komona le chairman mona mboka Moïse Katumbi Chapwe vol ekitakate yango yo ekiti na piste tellement soif na bango ezalaki ya kosimba Moïse Katumbi ba envahisa aéroport pe basimbi avion bakita ensemble na mona mboka Moïse Katumbi Chapwe likambo kokamwa esalema nanu te zwa risque oyo population bakute nango na aéroport oyo mona mboka Moïse Katumbi akitakate yeyo akiti ba banda marche ko banda aéroport bazali koya ngambu pe ngambu batu mususu kutu misala bakena kitepo vile zala ki paralize ya kusakana tenyo so wana posa na bango ya kumona le chairman mwana mboka Moïse Katumbi Chapwe rompwe ya kolwezi population bazala ki wana ya kusakana tenyo so wana bamona kaka le chairman na mwana mboka Moïse Katumbi Chapwe ebongo na esika o ezala ki organize po na meeting na ye tango akoma ki bana ya Kongo demokratiki, surtout ya Lualaba, bazali kobele la toujours mutu oyo azalaka plus proche na bango kosunga bango na misala pe na makamu nyonso depuis akenda mwamba ekota zelo zwa ba image oyo. Na mwana mboka Moïse Katumbi Chapwe tokoloba lisusu nini mopepe oyo azali koyana ngo na RDC nani akokanga pona Kinshasa bazali kozela ye maboko kofungwama.